vérité vous êtes assis dans mon milieu na kuchuna kotika na moni si atala bana ko leka nzela na otambola bona moni slip mo soutien to slip mo na sima c'est que atala moni mutala tango ti na ko sala prière oyo ba pesa ngai ya monde tele bona na kotisi esprit mabe na katu wana donc yo ko lata ngana butu na yo pas mal de lui pas famille abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut yo tango komi ko kimana yi ngai na komi ko sala la victoire c'est que na bloqué pour makambo bifo na yo nyoso de komi ngana komi ko sala abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut yo tango komi ko kimana yi ngai na komi ko sala la victoire c'est que na bloqué pour makambo bifo na yo nyoso de komi ngana komi ko sala abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut mo to boke na sangu na basola bakini wana ki bomona okotala motuté obika milieu ka tu eza moi reculé tena ki ba jil bani no la kati kuna zona ke bana bona na yebi nga nota kuna kaka bana msuko ubunga mususu ba ritu ba to bona mituka abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut kisi ya succès na mongo eza ndenge moko te ngai siko ba nyonso na na pisa ezalaki na pona succès donc ozo no succès atozino mbongo te ba yeba yo kaka donc oyeba na kaka na yeba na kaka tozalaki pe na ba prière mususu ya ba condition ezalaki na koya pa moto ata ezalaki na mbongo na minasala likambo bongo na moto ezalaki na mbongo sala likambo soki kaka nga na ye wana abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut makambo wana bana komona na nzela to bokina nga na mutu ya makala na omona to okina mutu ka makala mais na nzela ndezala ka bona kati ya mutu bomona batu bomona batu baoteka kasi ko na nzela wana nazomona batu belili ya pamba bisu ba mimi bana bisu ba mimi bakoni kaka ndezala ka nzela ya zamba nzela ya zamba bisu ba mimi bakoni bisu ba mimi bana mais bato ozotambola na nzela bisu to banda kokende bazalaki bango nyonso na nzela bazalaki 243 TV faut mon émission na kati faut abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati faut bien-aimé dans le Seigneur, papa, maman, de commencer comme Mobali, Kokola Momesano, c'est votre humble serviteur, prophète Geno Kasai, double fonction. Et émission Nabino, Momesana Kolanda, Kokola Momesano, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Après si vous n'avez pas de vos amis, vos alliés, et belé, vos zola Nabiso, Zambé Yalola, Apambola, bien-aimé dans le Seigneur, Naïbi que vous ne serez jamais d'ici, là-bas, émission Nabiso. Et Zambé a ce qui n'a pour quand on a ton lelo et zo dépendre na moment au bozolanda biso mingi bazolanda biso peut-être na misala mingi bazolanda biso na bandaku na ba bureau na ba cuisine zambe apambola bino bien aimé dans le Seigneur lelo susu toyela ki biso bino moko ya bana na zambe oyo azaki un ancien occultiste mutiamabe ko bolameki première étape ya témoignage na lelo toyena deuxième étape toujours qui n'ont par étape pour la édification ya bana na zambe bien aimé dans le Seigneur mais yambona ko kisa invité na ngai na limaki to tanga mukie makomi na zambe après to kokota na émission na biso. Nous sommes dans le livre de 1 Jean chapitre 1er le verset 8 à 9. La Bible dit ceci: si nous disons que nous n'avons pas le péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. 9. Si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous les pardonner et nous purifier de tous nos iniquités. Bien-aimés dans le Seigneur, pendant la 1 Jean chapitre 1er verset 8 à 9, Bible sur le bénéfice, ceux qui te l'ont dit que tu as mabunga te tu as bakuya lokuta. Ceux qui nous ont dit que yaza na lisumu te mutona za lokuta pe vérité ezakati na été. Mais na 9 il dit que ceux qui te confessent mabunga na biso, Zamba zali juste et fidèle pour nous pardonner biso. C'est là pourquoi ma commune a Zamba le dit. Donc Zamba on a taille biso nyoso ba to botami na nzoto ya Adana et nous sommes les pécheurs. Toza na nature ya Adana et bien aimé dans le Seigneur, okoki kosumuka te kaka so bomi mutu. Okoko peut-être osilika te, peut-être oyibaki, ocholaki,
Aux en a haine, jalousie, c'est aussi un péché bien aimé dans le Seigneur. Il y a un mot Bible, si nous disons que nous n'avons pas le péché, nous mentons et la vérité ne peut en nous. Au candidaté que ce qu'on m'a dit, nous avons ma belle, nous non bien aimé dans le Seigneur. Totani m'a promis pourquoi parce que nous tous avons mis mon andeng et un critique. Or, et le côté ça peine de qu'on a vu son mot quoi ou qui n'a pas ma belle à dans le Seigneur. Et c'est le principe, mon biblique. Il faut tous se plaindre dans ma casse bien aimé dans le Seigneur. Ndenge to loba toujours tous soutenir des plans premièrement dans ma prière, deuxièmement même dans ma coquille na biso parce que diable a être tranquille bien aimé dans le Seigneur. Nous tous à dénosaka monde ya mabe biloko sata tika ka été alukaka abundisa bien aimé dans le Seigneur. Abundisa physiquement spirituellement mais même matériellement akoko luka a bloqué dans la finance pour que tant on bloqué muto sanini abanda kozonga na ba penser ya makambo ya mabe tant na zaye kutu na ngambu ya satan na zazo zwa difa mais ce qui ngana yo peut-être te soutenir ye nzambe continuer kozana na ye pour que lobilo biso Jésus ya sanini akota bokonza likolo Zambe apambola bino bien aimé dans le Seigneur wana sans plus tarder na kotisi invité na ngai ndeko na biso oyo mingi babinga kai mona mwindu que je salue bonsoir papa na biso bonsoir Mbote bonne santé santé papa c'est bien le premier sur la vie occasion na biso mais na kanisa aka bandeko émission to la ngai bandeko pe suka ko émission ezo fona bana ensemble ezo pesa bango mayele pe bwana ngoni ni na na ensemble yo moto ozotala émission oyo oza yo moko soki osilisi kotala émission oyo ntango kozwa un plus na nsima émission oyo partage mpe mpe bandeko po te bandeko mpe babénéficie na nzela na yo kozala malamu tosepeli makasi bien aimé dans le Seigneur ndenge kaka ndeko alobi tolanda émission na bokebi ebaniti so babien aimé dans le Seigneur toza déjà na ntango ya suka le diable atelemaki makasi mpona koni mpe na koservi bana nzambe me nzambe soki asepeli abimisa moko na nzela na c'est une bonne chose eza moko kutu même objectif mpe mission na biso sur la terre ya kodepeuple monde ya satan mpe kopeuple monde ya nzambe ndeko bana nzambe bazolanda suku première fois tozalaki na témoignage oyo olobaki par rapport ya vie ozalaki nango un occultiste sataniste par rapport makambo oyo bamemaki yo mpo okende kosimba kisi siko bana nzambe bazolinga bayoka continuité ezalaki ndenge nini place tosukaki wana soki okoki kocontinue pour ke bana nzambe bazala mpe édifie parce que nayambi bapele ebele bandeko babenge eza vraimen témoignage moko eza malamu mpona koépargne bana nzambe parce que motu mosusu aosala likambo mosusu na kati ya ignorance aokanisa eza malamu me nzoka nde ezomema ye na mabe mais na nzela batémoignage nango bato mingi basosoli ndeni bakoki kotambola mingi ndeni bandeko ya basi nde batika nzoto libanda kotika kolata mabe nzoka nde ezalaki moko ya satan kotinda bato moko baservi bango tozoyoka yo bana nzambe mpe bazolanda yo bana nzambe balobi tocontinue na témoignage oyo eke tosukaki ntango baye kozwa ngai na motuka ya makala po baesprit wana na ndenge ya monde ya molili bakenda ngai lokola ngai naboyaki kosala sacrifice oyo naboyaki kosala esili bakenda ngai moko apres ntango bandi kokende na ngai toyokuta na motuka esprit de vie elekaki biso na kati ya motuka esprit de vie wana eza na bato bazalaki balataki wana pembe ntango tozoloba bato ntango motu oyo ntango mosusu eza na baproblème soki omoni motu moko boye ata na bitumba ya butu aya alongoli yo nayebi ke motu alongoli akengani ezalaki jésus christ eza nzambe na oyo bato oyo bandaki kokende ngai ezalaki bato ya mabe ezalaki baesprit mais bato oyo motu ayaki kolibere ngai ezalaki nalobaka motu te mais nalobaka jésus christ nde ayaki kolongola ngai na maboko ya baesprit wana nde tolobalobaka kaka loboko na nzambe eza mokuse te loboko na nzambe eza molai ekomaka bisika ya bato nyonso ekomaka te ntango moko na kati ya esprit de vie ya kiti bakomi kowelela ngai ekomi lokola débat baesprit balobi lokola bino bokangi motuka na bino bolingi biso toleka te tokokita na ye tokokota na ta nzela ya makolo zamba tokokoma na ye bolongola motuka na bino ntango baesprit ezoyebisa yesu oyo ayaki kolibere ngai loboko na nzambe lokola eza mokuse te nde amataki na motuka te kaka na se ndenge azalaki wana atongoleli loboko na eza neti kaka nde tozodongi na makomi na Luc chapitre 4 jésus christ autaki na montagne continue 40 jours et 40 nuits ndenge diable ayaki kotante ye diable ameki première tentation jésus aleki yango aye na deuxième aye na troisième
ti alonga pe yesu te zambe mon témoignage na yo bazo ko insiste nzamba lobi boko zoye te bango ba vipe to ko zoye nzamba zo ko insiste ti nzambe ko balonga ka ete nzambe akangola ki yo toujours continue papa na moi allez bango le temps débat wana et puis ko salama moko ya bato oyo moko akitaki l'esprit de vie Jésus Christ atomboli loboko na ye osimba kaka loboko no etongwami efongwami esimbi ngai nde sikoyo nayaki kolongwa na maboko ya bato wana molimo na ngai esprit na ngai ozonga na ndako place osukaki nakomaki kisengi oyo ya kisengi po makambo wana bandaki komona na nzela to baokenda ngai na motuka ya makala naomona tookenda motuka makala mais na nzela nde ezalaka bona na kati ya motuka bomona bato baoteka kasi ko na nzela wana nazomona bato belili ya pamba misu bamemi bana misu bamemi bakoni kaka nde ezalaka nzela ya zamba nzela ya zamba misu bamemi bakoni misu bamemi bana mais bato bazotambola na nzela biso to bandaki kokende bazalaki bango nyonso na nzela bazalaki omona elilingi ezotambola ya bato mais eza ya lini na l'idée de Jésus déjà malédiction et botuto Satan c'est ça ezalaki nini bazomona kaka bato bazotambola bazani ezamela naki wapi ezamela ngai nga fuma na kufi ntina oloba mongo nazomona nzoto na ngai place nalalaki na ndako nazomona nzoto na ngai ntango esprit na ngai ekozonga naye komona ndako ekokuyele mopepe ekoti na kati ya ndako na bandaki kofutela ezalaki studio ya monene ndako na bandaki kofutela studio yango nakangola na rido studio yango nakangola na rido mo film ya Jésus nde totalaka na film ya Jésus tomona mpe na makomi totangaka mpe na babible mopepe wana epasola rido amen oui mopepe wana epasola rido oyo nakangola chambre mesa epasoli wana ntina epasoli wana nga nazomona kaka boye me makasi ya kotelema eza te Paul pakutana Jésus na nzela Damas apoyaka azala makasi ya kotelema te esengai baya kotelemisa ye nazomona makasi ya kotelemisa te naosanti mpe mopepe ndako mopepe ezokota me mpona telema nazotelema te nzoka nde mopepe wana ezalaki souffre de vie oyo bato ya mokili balingaki balongolaki kati na nga na nzela ya mopepe wana nde nyonso oyo yanga bakendaki nango nde bandaki kozonga na ezonga banda iner esprit nango ezonga banda iner naye kotelema na mbeto nazwi makasi ya kotelema 13h naye kozwa makasi ya kotelema 13h na 13h wana to nazwi makasi ya kotelema na bimi nayebisi mama lopango alobi akompagne nga na priere na kati ya ndako nga lobi te na ndako kuna soki kopriere eza loka toki obenda lisusu milimo obangi nabi wana na kati nabi tokosambela na kati ya ndako priere ya mama oyo milimo wana to bakoya ese priere na ye kocharge ya bange nazokanisela mama wana bongo mama wana lokola aza na ministère te aza na kondima aza mokristo aza chrétien azalaki na foi na makambo oyo nyonso nga nabetelaki ye na nzela ya losambo na ye na kondima na ye l'esprit wana na nsima ya priere na ye baozonga te parce que eza mpe ye moto aosala te eza jésus christ aosala siko na kanda na ye yo biko oza olenga deja makambo okutana nango omona ne mama wana akoka te okosi ke jésus azali kati na ye nzambe apambola mama wana abondeli mpo na ngai libanda frère soki okoma okota na ndako tozobanga otobondela libanda obondeli na mama wana libanda abengi mwana moko bakangi moto ake otikaka na famille ntango ake otikaka na beti lisolo baoyo kolela balelaki baoyo mpe ya komatanda bakangaki mpona betaki nabombaki te mabe nyonso na bandaki kosala oyo mokili eyebaki te famille eyebaki te balobaki yango jour wana ntango namoni nzambe alongoli ngai na nzela ya kufa nazalaki motu moko akufa na bomoi te nazalaki motu moko profete oyo na lelo soki nzambe apermetaki nga nazonga lisusu na bomoi soki ezalaki bato ya mokili bato ya monde etenebre bakendaki na ngai na nga na yo tovandi me lokola nzambe alingaki te nzambe ayebaki ke oyo lobi oyo ngai nakoki kozala oyo abongisi mpona lobi na nga yango nzambe alongolaki nga na kati ya mpunda lokola nzambe asali ya minene na vi na nga nga na kobakanga monoko na ngai te ezala na kati ya misi ezala na wenze partout na témoigné monene na nzambe po te na témoigné monene na nzambe na oyo nzambe asaleli ngai eza mpe na bato ebele oyo baza na baproblème
oyo mpe bakota bandako ya nganga te baza na bakisi te mais baza na bakuple bakangami na makambo ya bafamille bakangami makambo mitema mabe na misala natalisa bango te mosusu na banzela ya balosambo na bango baluka basala nzambe mosusu solution ezozwama te bakoba kaka na mabondeli batya eli kaka epa nzambe po te nzambe ye nde aza mopesi na solution na oyo nyonso nzambe asali mpo na nga lobi mpe nzambe akosala mpo na yo nzambe alongoli nga na bisika moko boyo na nye nazala ozoki ta mosusu bapasi oyo oza nango eza deja kufa ozobota te eza deja kufa makambo ezosima te eza deja kufa kasi nzambe wana alongoli nga na kati ya kuna bongo mpona nini te alongola mpe yo amen papa na biso mama moko abengi ngai na Londres alobi papa prophète en tout cas na sepeli na témoignage ya ndeko wana mais place alobaki akomprena mwa mokie bien te tomekaki kozonga mwa mokie nsima po bandeko mosusu mpe oyo balanda ete te balanda babi place oyo olobaki toza kosakrifie basi na nzela ya silipe na makilasi oyo ozolonga to mwa 5 minutes mpo bato bandeko bacomprendre so parce que eza très important eza vraiment très important eza nzela oyo satan azozwa babebele tonga tozonga mwa moke parce que toaprese te ifo toexplike bato nde bato bacomprendre lolenge ni monde ya molili ezokoopere ngai ezalaki mwasi soki aza mwasi na ngai te na motosi mwasi na nga lelo bafie ebele elaki na bakoza mabe bafie ebele lelo baza soki baza basi ya mabala belateli na bango mona aza mwasi ya libala elateli eza mabe okomona ngai soki moto alati bien abongi nzoto mobimba naza na pouvoir moko ete ya kokota kati na ye ete banda kokota kati ya bafille toutilize bana basi pepe na bana basi ezalaki na nzela elaki soki mwasi alati mabe ntango mosusu omona basi elelo basi ebele ekomi alati na ye bien mais akolinga kaka mayaka na ye to mosu emonana su vêtement kati emonana okomona tolo na alati tia lingi tolo na emonana soki kaka namoni eloko moko oyo lifale ezala ya kobombama eloko ya kati ezala silipe eloko ya kati imi na misu ya bato boye soki kaka misu na ngai namoni yango quelque soit même si ata ezalaka bafi mosusu mona auti kosokola sokoli su vêtement teni na nsima nakoki koya mpe na 5 ans nasuba na kati ya lopango na bino na koti su vêtement oyo nakomona kaka na misu na ngai mona mais silipi na oyo eza eloko moko boye eloko ya kati ntango nyonso osokoli yango ezala na place moko na chambre oyo otandelaka basilipi na yo ke libanda boye ntango mosusu lopango eza na bato ebele bafie ebele na se na moi oyo omoi lopango eza ya 12 porte mais baza na singa na nzela moko ka place moko batandaka ye aza mwasi ya libala silipi na ye omona sokoli atandi mutu nyonso to bato nyonso ya lopango bayebike basous-vêtement oyo eza ese place wana vraiment ndeko na biso mwana mingi oza vraiment na raison pourquoi nalobi oza na raison na yambi ndeko moko ya mwasi na bureau tozosala service ya délivrance mpo na ye pendant ke tozosambela bademo baoloba kati te mpo bakangaki makambo nde libala bakomisa ye makambo ebelebele bazoloba nini toyaki tozwaki silipe na ye atandaka silipe na singa tozwaka yango nde tokenda nango totravaille yango wana na kati ya délivrance epe délivrance esili totuni ndeko estce ozoyebake mokolo moko botandaka silipe na yo ebungaka abi oui certainement ezali mpe ka libanda yana olobi makambo ozoloba na place olobi abani nyonso seke eza vrai vérité nzambe apambola yo mpe bana nzambe bozwa mayele continue papa na biso wana eza baréalité oyo eza na nsima mokili oyo na kutu nakotika namoni silipe ata na bana koleka na nzela naotambola bo namoni silipe moko soutien to silipe moko na nsima seke ata namoni moto alati yango te nakoki kosala priere oyo bapesa ngai ya monde etelemo wana nakotisi esprit ya mabe na kati wana ntango yo kolata ngai na butu na oya lopa mari de lui lopa femme soki napase rapport na yo na butu na moi lokolo oza na silence ya lien oyo ngai napasaki rapport na yo ya butu wana ya mari de nuit nyonso lokwa daa nalongaki yo na butu na moi seki soki na tokutani nyonso daa esalamaki daa na moi ya butu soki tokomi ngambo mwasi na mobali na yo na moi seke ntango tobanda kosala bolingo mingi ya oyibo ntango tokomi kovivre na yo seke ngai nakotisi basimasi mosusu na kati na yo yo mobali oyo ya yo ntango mosusu nanga mobali ya moi sikoyo ya normal soki yo ntango ozokushe nanga ozosakisa nzoto lisusu ozokushe na bato mosusu
ngai nakomi kozwa nakomi koutilize baétoile yango moni mibali mosusu azalaki na vie ya bien cause bakutana na mwasi moko boye mwasi wana ta mosusu etamboli na ye bato nini oyo mwasi wana ya bima na bango ye mpe mwasi yango aza na vie de prière te atikanga basemence ya mabe omona motu moko azalaki nini makambo ozala mpe mobali azalaki na ye na vie moko ya bien te mwasi azalaki na vie moko ya bien mobali mpe abimaki akutanaki na basi ya mabe okutana ta mosusu ngai natika semence moko boye na nzoto ya mwasi moko boye yo ntango okomi kobima na ye ngai nakomi kosalela étoile na yo seki na bloke mpe makambo na yo pifo na yo nyonso ekomi nga nakomi kosalela yango monaka ke bande kotambola nde banda nakoma na shiri oyo makambo esimba na lisusu te yo moko soki ofandi ezonobi banda nakoma na moto nini makambo nange esimbaka te ata boboyani kasi semence wana mpe elati ata boyifi wana yo kotika na semence wana yokani semence wana mpo esila nde eza boye fo oleka kaka na bavie de prière oluka mosala na nzambe oyo akoki kobondela mpona yo mosala na nzambe oyo nzambe atalisaka ye mpo akomprendre nini oyo ezofrene vie na yo siko makambo ya bongo tosala yango mpa bato ebele nayebi te bato oyo mosusu tosalana toleka na bango na makambo wana misusu tomonanaka te ese baleka na badelivrance bango babima deja na bato combien après ngai kozala na bango yango wana na nyonso nga nasalaki ntango naye kokomprendre eza mabe nasengi mawa na nzambe basala nzambe babondeli mpo na nga papa bino mpe kotianga na mabondeli kokontinaka kobondela mpo na nga yango fo naleka natalisa bandeko ya basi babongisa elate eza mwasi ya libala bongisa elate yo omoni mosala na yo ekangami onga naza mwasi ya libala nasalaka kolinga te naza mabe te kasi na elateli na yo nde makambo na yo nde ekobeba te onga mobali na ngai banda alinganga banda tozalaka na bolingo ya libanda alingaka nalata mobali na ngai asepelaka nalata oyo ozoloba nalati mabe nga mobali na ngai po alatisanga alias yalingaka nazala kasi na nsima kolata wana yo na nsima kolata wana ntango mosusu ozalaka ndumba te yo mpe ntango mosusu ozana ndumba te oza na yo moto ya mabe te osala moto mabe te elateli na yo profite kaka esikomona elembo moko eza libanda osili posoli bukongo mokongo eza neti porte d'entrée donc pokota so na comprendre na témoignage pokota na vie ya mwasi ndenge ozalaki na monde wana il faut mona porte d'entrée c'est ça donc po mona porte d'entrée mwasi yemo ifa fongo atiki eloko moko boye donc yo ntengo otambolelaki bomoto donc otalaka nde omona eloko moko so atiki eloko moko profite c'était comme ça c'est ça nzambe apambola soki na profite na koti ata olingaka mobali na yo makasi obaki okotriche te okotika kozwela mobali na yo to sheri na yo molongo ya libanda te ngai lokwa daa na koti lokwa na butu nga nayaki deja naye na ndenge ya butu ya femme de nuit mari de nuit tokushe na yo seki na zwi yo okomprendre te mokolo tokutana na yo esprit oza kati nyo komema nzela na ngai mpo tokutanaka etambusango tokutanaka place moko te na supermarché place moko tokuta ozwaki na butu l'esprit osiko ekotaki na butu na moi ekoanime ye emema ye kati mpo bokutana na ye donc peut-être ye azoyeba te nini azoteyomema eza l'esprit wana mpo kaka kutana na yo sikoyo physiquement ndenge ezalaki na butu nzambe apambolaki otango sokende ezango oke supermarché oke place moko boye osomba eloko me oleki supermarché oti mpo ememi place moko ntango tokolingana nga na yo mbala moko okomona mobali mosusu soki alinga apa azalaki na mbongo abandaki kolinga mangia po eza na mibali mosusu mwasi aza amoni mwasi na alliance amwasi ya libala mai loko aza na mbongo aza na makambo ebele alingi ta mosusu yo oboyaboya mibali ya bongo lokolo ozalaki na alliance lokute na ngai oza na eloko sototelaki bomoto tolingani apres ntango tokosala bolimusu na ndenge bongo premier jour tokopase rapport no ntango ozonga omona fo esprit nozongi
oyo kozonga sikoyo eza neti ke moto azalaki napesa ezali na se ya kuti asali babétise donc nde tomona même na histoire ya Noé ameli ver atikali bolungu bana nde bamoni nidité na ye ere ayo kose retrouve eza esili acomprendre ke azalaki nini esalaki mabe donc ere yo osali mwasi ya bongo ya mfutuma obimi na ye ere ozonga ndao sikoyo conscience na ezoyoki eloko nini nauti osala eloko neti ninga nasala nasali kokula nini sikoyo ngai lokola nasali bongo lokola conscience mo ezongi moi tomona na lisusu ezala ti mais nasime elongo na kati otiki déjà elongo mabe donc okokisi déjà objectif na yo mission na yo ekoki déjà nasakuti mpe na besoin te bokuta na susu deuxième tour donc po déjà osali déjà eloko olinga kosala nasali eloko olinga nasala soki mpe ye bokomi na besoin te mosusu obenganga ndeni ngai naza lisu na besoin omona ekoma eza na bato mosusu tokutana na bango mwasi mosusu to eza na mibali mosusu akutana mwasi to mwasi akutana mobali le même jour bakutani balingani asali mpe nyonso bakoki kosala alobi baomona makambo bongo mpe esalama yo moko ofandi bobi me moto tokutani kaka lelo mpe toki kolala na ye mpe tolala na ye nsima alobi toomona ese moto ozalaki na ye wana projet nini oyo ye ayaki nango na ville yango moni ke bandeko ebele lelo ekomi ke noko na nga moto akangaki ngai koko moto akangaki ngai likambo esimba te na makanisi na yo lokola lisolo ebetama trop ntango bino yo okola motu moko na fama azalaka ncor mbala moko ozwi problème ya vie na yo olatisi motu wana nzoka nde mpo makambo ekangama yo koma frini ezalaki ta mosusu na kozi ya elateli nzambe apambola yo tozokoba avant tokende parce que olobaki dernièrement olobaki place okendaki na ndako wana ya olanga omonaki na mire babilongi ya bato eloko moko na lelo olobi mpe eza très important tongo tepesa bana nzambe lelo bato ebele baokanga bandoki o noko o mama o tata mwasi ndoki soki tolandi par rapport ya témoigne bandoko bamisusu baza bandoki te ndoki ya bie kozala yo moko na elateli na yo oza mwasi ya libala me olula libanda mwasi ya libala ozolata mabe yo mpe mobali bilingalinga mwasi ozoke kolinga ozomona libanda oyebi kati te peut-être déjà azalaki na semence ya mabe donc c'était ça bon siko papa par rapport po tokoma place oyo tokontinue ere oza kosala babiloko wana eza condition bapesaki yo na monde wana siko yo boye bénéfice no ezalaki nini parce que motu nyonso asala eloko il faut ayeba bénéfice nango oza ozwa bénéfice na kimomoi boye to ezalaki nano ozalaki na kati ya ignorance oza osalela kaka peut-être motu oyo amemaki bino nde aza kozwa bénéfice nango to yo mpo oza ozwa bénéfice na moi boye bénéfice nango ezalaki nini soki nalobi bénéfice nango nazalaki na bénéfice nango wana eza lokuta soki bénéfice nango ezalaki makambo nga na bandaki kosala moma wana na oyo na bandaki koprofite ndenge nazala nango ntileli lokola naza na eloko moko te na nyonso oyo ebandaki kolekelanga na te wana seke bénéfice nango ezalaki te mais ezalaki na parapport tobandaki kosalela yango nayebi ke nazalaki tokosala yango mpona succès po succès ya kisi ya succès na ya mbongo eza eloko moko te kisi ya mbongo na ya succès eza eloko moko te na ndenge nini kana kospite bana nzambe bon comme yo ozalaki na yo ozalaki kisi ezalaki ya succès ya mbongo te ok kisi ya succès na ya mbongo eza ndenge moko te ngai sikoyo banyonso nga nazalaki kosala ezalaki mpona succès donc ozwa no succès ata ozwi no mbongo te bato bayeba yo kaka donc oyebana kaka nayebana kaka tozalaki mpe na bapriere mosusu ya bacondition ezalaki nakoki koya mpa moto ata azalaki na mbongo nani nasala likambo bongo na moto azalaki na mbongo asala likambo soki kaka nga na ye wana naye kopoze ka na nga seki napesi motema moto yazwa mbongo apesanga sikoyo tobandaki kosala bapriere wana bapante mpe tobanda kosala bapriere wana ebanda koya na nzela ya nde ezalaka mwasi na mobali sikoyo mibali mobali bosangisi nzoto mobali na mobali donc osala mpe na biloko wana nasala yango deja mobali na mobali bosangisi nzoto wana sikoyo boza kosala bongo ezalaki kaka mobali na mobali mpo osangisa nzoto ezalaki kaka na bato ya groupe oyo ozalaki to oza kosala yango na mobali mosusu libanda mpo ezalaki ndenge yango na motu oyo aza ndeyo
ya mondo oyo ozalaki wana donc ya koza aza ne motu normal asimba ne kisi te so yo komo oza na kisi nde osala yango oluki ye yango monike bapede mpe ebele lelo bakoma omona boye ye aza na ye pede mais bapede baza ebele mais bapede nyonso moto mosusu wana baa bapede ya sentiment mosusu mpe aza pede ya envoûtement mosusu mpe kipede ya kindoki na bango ya famille ya ye moko boye mosusu mpe eza baimparte moko boye papa avant abota ye asignaki mwana abotami lokola deja bakaba ye deja mbeka akomi pede mais eza na bapede mosusu oyo akoti mwa batemple bomona ye pede mais eza ya batemple c'est que ye soki azosangisa nzoto na balingani bana mibali aosalela nde betoile ya bana mibali parce que betoile ye osalela ye bénéfice na ezala nini ntango abimi na motu mo bana na étoile te azwi étoile na ye ye lokola aza pede ye andokuta na baprêtre andokuta na baministre omona ministre moko boye alingaka nde mpe bapede te na boule makanisi nde mpe nayi te un jour akolinga pede aza mpe prêtre mais akute na pede moko boye motema ebeti bapase rapport na pede c'est que ntango akopase rapport ntango opase rapport na motu moko boye aza na mbongo ebele ye oza pede seka opesi mbongo ebele ye aosalela ne étoile ta mosusu asalela étoile ya ministre te abénéficie soki na mbongo ya ministre abénéficie na mbongo ya ministre étoile ya makambo wana asalaki azwaki yango mpe motu moko ya quartier donc eza eloko nde ozosala ozosala ozobima na bandeko baninga mibali mpo ozwa succès donc ozwaki mpe succès makasi nazwaki mpe succès nasalaki ma succès nasalaki soki nabimi na ndako naki répétition après répétition nabinaki le place moko place wana na question eza quartier wana nakomaki bamonanga na tv mpona bima na fo mituka basonde ye po babimisanga mpo naobimana ndenge nini donc bato batondi bazozela bamona yo batondi bazozela seke lokwa wana na potaki so ezalaki na porte ya petit porte na fekue moto oyo nayaki avant nabima otala moto oyo soki abimi boye ezalika seke nabenga société moza pibili na biso awa mpona bima succès makasi succès ya makasi makambo mosusu mpe tokokenda zangu boye na basola bakini wana okei omona oki otala motu te obika milieu quartier eza mwa recule tonakili bagile bani moko ya kati kuna so nakei bana baolanda ye bele nga na notambola kaka bana mosusu bakolunga mosusu baretura bakokita bona mituka ok nzambe azwa lokumu papa na biso basali biso deja signe kuna na régie totikali na momanitano média eza likambo ya temps bana nzambe bozala toujours branché na chaîne na bino chaque temps obanda ozwa toujours banouvelle ya kitoko mpe batémoignage nayebi te papa na biso po toclôture po tokocontinue témoignage oza telema eza molai mpe ezokoédifie bana nzambe okoki koloba na bato oyo peut-être baza na monde wana eloni mpona 2 ou 3 minutes ou soit bana basi oyo batambola mabe oyo oyebi baréalité ono vivant okoki kopesa conseil na bato baolanda biso na tous les 5 continents bato po to babenge ebele mpona témoignage wana sikoyo kopesa bango conseil neti ndenge nini na conseil na kopesa bango bandeko oyo balataka baza biloko elima bino omona eza mwasi toza mwasi ya libala te mwasi ya libala te mpona mobali na ngai alingelanga kaka bo ongai mobali na ngai alingaka kaka olata kaka bo yo olataka mabe ndeko na ngai yebake na nsima elaki mabe wana kasi mwasi mosusu ya mabe vino mpe kokangama na nzela ta mosusu otambola ekutani mpe na moto oyo azalaki lokola nga okutani na ye okomona basemasi aotia basemasi moko ya mabe kati na yo omona lobi vi na yo ekomi mabe na nsima vi na yo ntango ekoma mabe ekofulele mpe mobali na yo soki mpe na mobala na yo te ozala no mpona bino omona makambo oyo bana osima te sede yo ozalaka okute na mobali ovai na mobali ta mosusu un mois 2 mois mobali alaki akobala yo akiyeli ovai na mobali 2 mois 3 mois abaki mobala oke yo komponaka te so nazwi mobali ate tokomi na baprojet moko boye ya libala makambo yango ekoma na suka te mpona yo seke yaya yo motu olataka mabe bongisa elateli na yo yo mpe motu obandaki kolata mabe maki obongisa elateli vi na yo omoni ke emarchaka lisusu te yebake numero ya telefone yango wana benga basali na nzambe bakobondela mpona yo okoki kopesa 2 ou 3 personnes okozala mbote mpe numero ya telefone na yo malgré eza déjà affiché numero ya invité bomona yango wana eza na bande défilante numero ya invité eza wana
eza mpe malamu odite suka na nzambe yango peut-être moto suka akoki kobenga yo po azwa mpe conseil ekozala malamu. Bien aimé dans le Seigneur, nous avons des ceux qui ont touché mon thème, on dit qu'on a début, c'est notre frère, pour ils aussi vraiment tout soutenir vraiment spirituellement et deuxièmement matériellement, pourquoi pas financièrement. Il y a quelque chose, tu peux aussi l'aider et Dieu ne manquera pas de vous bénir parce que nous avons dit qu'il y a des maman qui a la tribulation, il y a des maman qui dans le monde pour y artika qui ont la diable, ceux qui ont signé dans mon thème, on a soutenir Dieu ne manquera pas de vous bénir. Et ça nous aura téléphone, papa Nabiso. napesi nano mbote na bandeko nyonso oyo bazwi occasion kolanda biso émission oyo soki etouche yo partage yango mpe mpa bandeko mosusu partage yango mpa bandeko mosusu lokumu ekozonga epa nzambe napesi bino nyonso mbote bandeko nyonso bozwi occasion kolandaka omoni makambo eza ebele soki nzambe abateli asungi toyebi nzambe akosunga lobi tokomonana tokopartage lisusu po te makambo ya koloba eza ebele omona bachaine mosusu omona okei po opesa message ya makambo ya vie elekelaki yo otalisa bandeko po bayeba babongisa etamboli na bango omona bachaine mosusu okei oyo esengaki okende koloba na émission kuna ntango baloloba bango baloba te koloba makambo oyo te po bayebi ke ntango okobanda koloba makambo oyo lokola bilonga bapaster omonaki ebele kuna mona bilonga bapaster namonde yango sikoyo deuxième troisième étape na biso tokota sikoyo étape wana ya babilongi ya bato oyo omonaki parce que comme toza na ntango ya suka il faut koépargne bana na nzambe peut-être bana nzambe meme na biso mpe misu toza na ignorance toyeba vérité na nzela na yo émission ezoya okobeta lisolo ya nakobeta lisolo natanga mpe ke personne ya bilongi oyo namonaki pesa numéro numéro na ngai ya telefone eza plus 243 plus 243 plus 243 089 410 66 59 089 410 66 59 merci papa. Nzambe apambola bino bien aimé dans le Seigneur toyebi ke bozalaki tellement ebele kolanda émission na bino bomesana nde toloba toujours vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Aujourd'hui, par la grâce de Dieu, Dieu a voulu encore te recevoir pour la bino, notre bien-aimé Ouazaki, ancien occultiste, pour la témoignage. Zambé Apambola bino, c'est toujours votre humble serviteur, prophète de l'Oncassa et de Fonction. Mon sapoli Azanamoka, mon numéro est plus 243 85 41 59 230. Plus 243 85 41 59 230. Je salue notre papa David partout dans la France, partout où vous Sabiso, conseil à Malamu, maman Nabiso Virginie, pour la Canada. Pesipe sous maman la biso Rose kuna na mboka na États-Unis mbote Zambe apambola bino vous êtes tellement nombreux à tatotani ba komote Zambe apambola bino vous a toujours branché na chaîne na bino et prophète Gelo Kasai TV et place babeti abonné kuna bozo ka toujours ba nouvelle temps nyonso chaîne les AP ya sika toza toujours na posa ya ba matériel na bino ceux qui penza ma pambolio olobi ke osomba ata caméra moko pour la gloire de Dieu, ça sera une très bonne chose. Zambé apambola bino ceux qui est sur zone té tozozonga sur pona pour continuer ba témoignage na biso. Bye bye.